Peut-être quand là nous maintenant ça na ma choka pour nous la sauver le tali na obité moto na habité na lobisaka été ya moto pena na motema na nga zati ata na opesi to pesa na mbote mais eloko moko asala ngai te te sona lobi bona mpe na mwana nzambe te ke ko choquer c'est normal na lobate ke na opesa mbote te wana non na lobi ata bobo pesa na mbote mo vana pena bo bakite moto ne sala nga mabe moko boye est-ce moto asala ngelo mo pesa nga pas style lo moto benda sala nga mabe pesa nga pas style lo em so bat ba comprendre te ata na kei na zonga ka moto pesa nga passe makasi za kai mokonzi mais auto zala na gêne na gêne te mais ça sert na ngasi sing na pesa mbote na pesa mbote umona fiem susu sinta wado sing na pesa mbote na pesa mbote mais moto na moto a trouver chemin na yi ce pesa kari mo konzo pesa mbote au père mbote pourquoi pas mbote so na pesa na pesa mbote ni lo biki ata to mona ni to so na so mbote mais moto pesa pas c'est ça kari moi lo bani ko bana kari itaki ndeko na yo pour le lobi to mona pe bandi ko susu za oko benge pe ayo na ngolo bana ti kwani anga pe na comprendre te mais quand on tombe mango ti wapi parce que là comment ça be pour munyi so comment on a la conscience na yi ozo mona chaque on banina lo bana ita ke Karim ndeko na yo l'ero penza nata no montre non l'ero atano lo bana basi to fa non bonne mais yo bininga kasi na bimuta sala nga passe mais ce qu'on a na lo ba mo be ki ka ki po ai ba ki asala yo passe mais ye mo place ça il dit déjà sala j'ai place comme on a une équipe nationale qui a des places oui moi ma cambo ça m'a pendant le visibilité pendant que pour aller pendant janvier l'équipe nationale oui zaki ya Karim Mokonzi ti ayete ya biso nyonso mais leader ils ont Karim Mokonzi on a leader là te mutu mutaki na support na ye. Merci beaucoup bala l'union surtout ya Nushka officiel TV quand on est sarabino makambo ezali awa bo kenda na bino te bozonga kaka na Nushka officiel TV place bozora ba émission ya bien ba gag ya bien ba télé réalité kitoko quand de tolisa bino kala minute théâtre na bino ya kitoko bozo zo ngo pena bana na premier épisode tina 7e épisode na ebike bozo zo ngo déjà kala minute. Merci beaucoup na batutu balinga Rémi Kovo d'or merci beaucoup na Imani Mambo tant tozo boaka Imani Mambo mutoyo azo ça makama minene za li panangu baté mutaki États-Unis na espace à 2 ans mais akomo beta ma concert ya minene tantôt ba pe minene na ba showbiz Imani Mambo na pesi yo mbote sikozali Ken Mosengo partenaire si l'homme à Mercedes na États-Unis wana na bosanité via Ken to câble et pas à les États-Unis wana na pesi yo mbote Shaggy garçon moi mignon garçon so moni mignon garçon moi pembe Shaggy na États-Unis code ni bana 1 la paix sope mbote siko zali quand na esara bino Kovo d'or na lobara na vérité Kovo d'or na bimisaka na ngai pe Kovo d'or so esengi ke to loba to loba so esengi ke to ke na ona malembe to ke na ona malembe lelo na moko boyebi ya lobara pe bien to mekana ko so la ba analyse ezebele to sala lelo na ye na sepela ki lelo na zana na plateau ya Nushka officiel TV toyo kape ndenga lobara kitoko ndenga solara kitoko je vais vous balancer pena vimbisa ba mona invité na nga lelo alobara pe bien lobara pena poser alobara pena janvier bonjour ouais bonjour boni papa ouais par la grâce de Dieu c'est un petit peu nous monara ya solo kitoko j'avais poématique nzima nyoso ya solo nzima nyoso. Merci beaucoup. Bah, vous êtes on a plateau ya Nushka officiel TV. Et là, nous ko loba moi accueil moi loko moi garçon na bien muto awa loka junior mobutu nenga zala resora yoki moi zala ye awa na plateau pour ebike bi seconde zala na plateau oyo. Na ebike ndena mbi pe boye na ebike ko loba moi kitoko va to bande émission na biso kat na plateau. Exactement, Nushka TV. Nushka TV officiel. Nushka TV officiel. Oui. Ouais, Nabika toujours, tout le monde a janvier, ou tout le monde a télé, plus qu'il y a télé, au bout de toujours moi la maman. Ma maman a au bout de l'angabou s'abonner massivement à Nushka officiel TV à Wamakambo. Par rapport à Carthage, ça la maman bien habillée, que ben meilleur mouette, ma maman donne à Bercy, ma maman tout au bout de l'angabou, bah mère n'a pas beaucoup, ma maman sociale, n'a dit que beau s'abonner massivement et ça la tout. Il y a solo bah s'abonner et ça la bien quand tu es ça bien beau s'abonner et ça la bien. Janvier au peut ça déjà ba parcours on a yo expliquer ba tout ndenge wuta place au tambola mais ils a première photo ya ba na plateau na biso na habité pe ça mon parcours moi qui a pour tout banda tout taquer na ba question na biso na zongi susu
mais bana poto bayebi bana monde entier bayebi place to banda nga penda mwana ya Christelle Kabe ya wana penda ke bato nga penda to banda bango kati ba Graste mo ba Fifisi ba Gloria Olangi ba biso penda to banda le Kardashian na ndenge mabite biso penda to banda le Kardashian na ba Gloria Olangi mo ba tebelo penda o penda ba banda le Kardashian o ba ya sima na nga biso penda to banda yango ba Fifisi ba Graste mo bana ni na bosa nsu kombo nani wa biso yolo nani bon kombo ya kaka ozo mona biso mbela to banda pelo senti penda ke les Kardashian pour les Kardashian ni non ça parcours na ngandi ba comme na ngani équipe nationale penda ke place penda ke oui mo makambo pe sama penda ke lelo penda visibilité penda ke pour ba penda ke janvier l'équipe nationale oui zaki ya Karine Mokonzi te ya biso nyonso mais leader ils ont Karine Mokonzi na leader ala te mutu mutaki na support na ye omona penda ke gel soit na support na ye omona kuna Cynthia Wadola na support na ye le Kechu support na ye mutu na mutu ya ngape janvier abiri René abiri o sentini ya mako omona mutu na mutu ya ki mona implice na ye ozomona mutu te ke o alaki o leader na biso kuna alaki te mais pas mutu na mutu ande ko sala makambo na ye o sentini penda ke oui mutu mutana gaz na ndenge na ye mais leader alaki te ozomona po na yo kuma na équipe nationale siko penda ke oui o isalanga o penda ke batutu ba découvrir loka ba yoli mouché code mboka penda so afandi penda ke akomelo pe janvier yande ni kota na parler on vandi pelo senti maman Brazil bokumba maman social ya sala na ba circonstance nyonso surtout ba kanga ngai ba bina senga o senti maman Brazil bokumba maman social place ça on senti penda ke banère na ngai ya kati ya parler loka ba ya moite ya basta ba mère na loka ba mama do na Bercy ba mama tout o balinga nga penda ke oui na ko comprendre penda ke oui je vais faire une équipe nationale place me fulanga place pesanga makambo o senti penda ke de star après ce que l'équipe nationale est tout pensé un moment maintenant comme en Zélande de mo fingana bokuma wa répondre ninga mabe wa lubaboye bobo ngani na muto azaki leader parmi muto azaki mo éclairage pour partout tout le monde a que bon on a 10 personnes mais ça na moko ko pesa idée za moko za makasi mais bino tout bo ngana muto wana et comme la moi polémique mo te ko pesa idée za moi pour le don pena moi d'intérêt moi comme ta dope pesa idée non ko pesa idée dans sens nini na équipe beaucoup za biso papa boti ba 5 mais ça moko pena moi makasi na makamo so moko na bino wana ezaki wakala na mobilitaire pas à l'équipe de sa équipe nationale na militaire za la même si ya mi mon leader mais a pe leader te ozo mon mais des ala ka ke mo ki na gaz na ndingi na même si gaz ni ndingi azo la moto yebite même si bende ko sala ke ye azala ndé bo ndo ko mona mais mutu na mutu a limité ozo mona ngape na bitenga na suka na ngaka na kota na gauche droite te ozo senti na maîtriser na ngako na nga ozo senti gel chaud habité nga déjà na banda ba 6 banda kala talaka déjà bita et pas na ba quartier latin ozo senti atamo ba parcours be sami bana déjà kala tanga yesu na équipe nationale ayo kuta susu mo ambiance wana a se forcer na été bato em su ba se forcer ayo yebi em so mo na meke oui pour bat ba mo na ye ndenge em su bino de bando mo na ke leader mais so bu vandi penda ke biso so to vana leader amutala kiti apaka biso nde ya ke to beke moto ya ki na biso a teki bino bozala akosa mimo likamu ke janvier ndeni abi o mon mais ndenge penda na ko kuta penda ke ba ya na ba se o senti penda ke j'ai chaud na ba ndenge na penda ke pour diriger ça moi passer aussi sous moi na Cynthia Wadola plus que ça mkusiana azateti ya usakana te ana ba face na mo pour diriger ça moi passer mais mutu o ba ko diriger moi muke musa perdre neza ba leketu je suis na bana nyo ba filora ozo mona moi sans pinda ke ya ezalaki te mo espèce ezalaki te ko mais on a tangelo penda ba komo lo ka ba tonto jivi pour ya pelo diriger ça moi passer c'est ba o tangi comment te mec boza bien na bango pour bokabona déjà équipe o etikala na bo etikala bo te to kabona yo zo beta lisolo ya bien bato yo za na bango te ngaza na mutu te nde naza na kuma sama na ngamu ngapna na traça chemin na ngamu janvier wata tutorine etini nazalaka mingi na masanga René abiri na bien ke lipasa to kabona ba tipe nzo senti penda ke to zalaka pas pe mutu na biso moka kenda nyama ko wana pe camarade na biso malgré ya kinda na banzela na biso to tikala pe banzela na biso mais o to zala na gel na zala na gel te mais asa ser na ngasi singi na pesi mbote na pesi mbote umona so em susu Cynthia Wadola singi na pesi mbote na pesi mbote mais mutu na mutu a trouver chemin na yi so pesi Karine Mokonzi pesi mbote pe mbote pourquoi pas mbote so na pesi na pesi mbote kando lo bibo na pesi mbote même les questions pourquoi pas na pesi mbote leke na pesi mbote place ça so j'avais ça en étant bokabo ni ba mo bokomi na ba guerre mo makasi ko fingana ka bokomi pena ke so bokuta ni pena place bozo mo la ke moto il faut pela so il sengi bitumba
na éviter pour bosaki tant bosaka déjà ensemble c'est que ba guerre et banda qui bino de temps bosaki bongo l'équipe nationale ba ba to mon équipe nationale wana to déjà na ba guerre d'esprit au senti quand autour le ba ah o azomona ka ke l'idée une ta pour ça quand même tout support boy on a bandé moi ba guerre d'esprit pelé là qui au senti bien que j'ai le support rôle na te ba diriger si ça va dol au senti que j'avais l'air mon peu beaucoup na ndinga systématique pour diriger ngati omona tellement na ndotambo la pena mutu mopeke ye pa mutu ba face omona soko diriger moi même sur le je ne fais pas rasta yo ça l'internet pas ça l'internet ça ko diriger pt face voilà moi ni tout moi ba guerre d'esprit là qui quoi mais ndé to kabona ke m sto kuta na place mo bitumba o nete mais mutu mutu regarder ka bande na ya papa ndinga ki star yo bika to kuta biso nyonso tout so za na kwa no liaka lini na kwena ngapi na lini na kwena ngasi sengi mbote c'est 5 pe mbote pété mais bitumba o gauche to tenir la raté mais m solo ba ke ba tira man na internet ndenge ka izala rezala na kwa to ba internet c'est glissé so finga an internet no yo répondre au kan internet peut tambola bobu pour déjà tant tout ça qui wana une équipe ne sont tandé ko finga bato tandé ko chrétien bato ils allaient le moi c'est côté la biso déjà ozo mona muta chanza ngwaza te okoza o changer mais l'air moko ozonga kaka et côté la bino mo ozonga sa bino la bino oh biso na biso te internet c'est glissé mutu sur internet ça la internet ça na ngabo zakabo merci beaucoup le lot mona ki malike na moi ba guerre moi ekotaki ba biso ba olo ba base ba biso ba olo ba kiboye pona mona ko mingi na ngabo na bon pena na mona ki boza kimia na ebité ezaka base ngo bien pena bon moni na tambola pena na ba groupe DMC na kutu mo ba groupe des alaka par-ci par-là les sept na groupe on a mona pena ba na bolingo moi savoir vivre ils a pas ken piano na ndenga mabete quoi ken piano zo rabatu ko ba ndiko na yi au senti na ebité phénomène où on n'a pas ken piano non on n'a pas journaliste mon côté chroniqueur monté par rapport au nien surtout na tenga kombo na vana vous mona bon makamna bona manike on les a famille reste toujours famille mais dit que la famille n'a pas problème ils ont raté mais le problème ils arrivent les capéter ils attendent que le finga lobo no finga pour ça il dépend de papa éducation ya mutu il dépend de ndenge mutu quoi ça na moi si yakena azwa décision na que ceux qui na moni sunaye ngana to kabwani c'est que ça makambe ya solo bon na éviter na éviter na ceux qui mère a vu décision bon mais déjà mani kena nga déjà ndé na mona bon eza première fois que babela kandulu on assiste à bango trop au coup de moni on est muké il y a ba grave des ala mais ba arranger vous me mabeka que le m sur de mission internet ils qui peut bango te il dit internet va ko plus mini base au senti mutafani ni ka tellement toi ba start bon moi ce ken piana na man qui ba sa discussion donc moi télémique sur téléphone et filmer qui dit mais donc si à télémique on sait qu'il faut appeler ka mutu ba to biso bon ça ka muta ça internet mais ce ko ba ça ka to simika téléphone mutu filmer ba so na mais yebi kande ba gens tozala na opeka a filmer ti a publier ka bon pour yebi ka ke pour même sur ce qui tabatu to éviter pe so matabatu bon mais wana baso ba kiza ba jeune na bango ba yokanaki bon baso ba yokanaki basala bongo pona base baso ba non et ande mal kim ta sala ki ngona ko bongo pa sambusa ke te bon so na ko lo ba basala ba jeune za lokuta ils appellent le makambe kinde pene ya solo ma discussion entre bango ni balé ndenge za la kaka mais pour le moment na biso ke quel penda garder ban ne pe manika garder ban mais ils ont penda que discussion entre bango ni balé ya solo mais ils a famille na bi ke ba pour arranger les canaux oui les canaux le lot mono pembe na wata le lot mono pembe na wata na habité bango ke non de na ouais la team wata to torina tembe la team penda que place penda ici ka penda bena na yo suka ya mwana penda ke o penda ke tu dis ah nga penda na suka ngana kana fanatique wata omoni tango zo linga mutu balinga mutu na sentiment te omoni biso to ndo kokola na ndenge mabete na ba orchestre ni so tunde zaki na wingi donc ba tout 4 frères tout terrain ba onyo so ndanga ndo na jibi mpia na makasi na ndo kumstan o ile kabwani na ndo landa jibi to bonga tambona ba vina nga ba kaluji na tambona ba vina nga ba jibi na tana ba monika celeste ba nono ba diama ba ser na nga pinda ba yebanga bibina ke wa nga pinda so na ki ba segen ba yebinga pinda ke ah au moins na wingi mais na maison mère nde bazala ke wana ndenge mabeti nzaka miso na maison mère na mission na mona ndo liti l'automne a joué déjà chance au côté na circuit na ndo mona la maison mère on donc mingi ka pour la wata maison mère penda ko kende penda so na biko kende c'est trop dina ndo ke kwa biso to pesa déjà le na BCBG wana sera ba guerre wana sera penda ke ba mono penda ke utarabuso ye koto ba beta yo ozo mona banga pi makam to banga kama makambo fo banga pele mu makambo ba beta moye izati donc penda na mo est-ce que héritier le penda ke trasa chemin na déjà tellement na ndo lingi kala on peut na mi koti sandi na ya pindi na ye no mo na ke na linga pindi héritier
nalingaki te kaka mpona m susu nasalaka mpa na bango ou bien nakumisaka ye soit disant mais nalingaka ye mpenza ye tanke artiste na nga musicien na nga oyo na banda kolinga to bato bazoyimbela héritier omisa yebaka danse nalingai na bakategori na ndenge azalelaka kaka na bacomportement na ye oyo bolinga alingaka héritier déjà kaka mais ntango ozoba kolingaka bongo mpe bino bolobaka ngo mpe na motema moko koloba teke mpo lelo omoni ke mosusu mwa implice eza koto kuna mpe obebisa ofinga mpe ka ye po babio koto wana osakani te nga mpenza kofinga mpenza setoli na moto quelque part mosusu chemin na nga mosusu oza nde na travaillera nazalaka kuna soki mosusu nazwi mwa cope mobe nakende naosala na banda ofinga héritier wana mpena nasala ngo te bato oyo déjà bakwela bere wana bango batikala na bere wana mais héritier otikala kochange setoli mais l'air mo mpe nakoba setoli nazalaka janvier boyebi mais l'air mo mpe na change naloka caméléon l'air mo na change ya couleur mais l'air mo mpe so esprit yango ye nayaka ye obimisi yango bamobande kobeta beto pampamba mabe te yana mabe te kobeta ngela bien makasi nga kuna sepela ataka star ça on est chef vandi mo so ki ba to ba bi chef to kana en place tout so yo to beta yo vi na ngapi na ngasko na biloko ngalinga yango na ngapi na linga so na poster lo ba fi na nga so na kutana ba mina senga ba mbake ba mina saki janvier na mabake wi na makamba kapa ba boliki na tsaba mina so te singa ba changaka ya moi j'avais qui m'a kotinda ko po ba yise ke place tout to so yo na ba rep tout au mona na sepela nga makasi mais bon eloko wana ezala mwa mpe kala ringa kosorti ezala mpe mwa kala si mpenza toyaka na équipe nationale makambo ezala mais depuis nakoma mpenza ke wi nafanda na kotala ti biloko wana ezalaka te naoto dernièrement naotokende matanga awa ya parfait d'hiver otokufila mwana maison mare nakenda matanga ya bamampata osanti mpenake mampata yambanga pesanga mpe mboto tozola mpe na vernsolo mpe bosanti ke meliboso osala yango te osanti mo badoni mosu echanti bakomprendre mpenake wi totaza star ya makambo mais na chanza mais na lobaka ne touchez pas mais so toucher ne wata ne wani na kokati ata ba opexen o sati chef chaleur gangelanga ko répondre tout moi mais na ba suspension tozo wana no lobata zo ya lelo ba bipe lelo azo ya janvier za la suspension na ebité so olimbisa yo mona presse ndenga zo kita lelo ou bien o yo kaka na masolo pa baninga ou bien o tshaka teti na yo za kana ngote na kina mona bon nga pina na mona totorine etu plus que tembo na suspension ya no ya desmo même si na mystique afrique beaucoup mon na kati parce qu'on a bien qui na kota na ba bika ke ja on est en train de na parler mais le bika orchestre mio surtout oui société mio surtout za na mibeko na ngwa vous senti pe là que moi société za la so ba so pe mais faut pe ma pena mais déjà na wata mais ba bika déjà na mona wata ba bika na mona tutori na tv puisque tv mais na ça ba tout bana poto bana monde entier ba tout balinga la team wata ba biki Kinshasa siko ezongelenge leader moko bande ko zila kai vous sentez que lelo bana na grand casser wana geyinda talaka la pour gana mabele ville zongele banda ba déconfiner biso vous sentez que ba boîte zonga na ngo ville wana batu bakindaka na bango ville za roulal na sûr que semaine yo ville bon savourer vous sentez que lenga ville zongo vous sentez ba petit kitoko ba shegi vous sentez tant la poule gabima mais babi pe semaine on va tomber à tomboki semaine on lelo fona ni wata zokita samedi fabricasi lundi eza fali poupa c'est problème ya te baka ba misambo ko ngana lo baka si la poule gâteau torine tindi mutape sa moi ville lengi mudo senti pene ke bana kongo bande ko zila bon tu va sa ville lengi mote ba onye suko na ba onde batu ba ose la surtout ya fali tozo ka pena ko no ko bukana nde kwa ngaka ya samedi mais atali ke fabricasi kwa zokita ya poussé que ça tombé surtout ya nani ya fali aseni tabi ndinga oya lendi wana ba beza tombé pena ya solo bon ya un peu problème tu sais ça peut tomber ma bête aka misamboka mboka na biso menga na bila sir wata to torine te o wata botoke oyamba ite ile to zeli kamba mo te biso mama na si to sala ngo kala wanta to ngiba mezo me ba wata ba yamba bango to ba sala ngo lelo m susu me wata nga lukumu wata boya lukumu te akoma ambassadeur c'est que moi espèce qui talinga suba mama na obando ebela wata karate wata sko mi kulu ya concentrer trop ni ange mi démon bo senti pena que oui artiste anga yemba azim ba que musique intelligence bo senti pena que par rapport à respect ayebi que si ba yamba et trop ndenga okitela na ba mode directement ya ba mo répétition quand des aïe pena en espoir travail on va moi continuer répéter si bien. Merci beaucoup yo za mi koto ya moi so alo ba rebelle moi so so la rapper bien tout cas ça on qui ba boto la pas nanga mo boy a ok n'est pas innocent Kalume
pour n'aimer que soit ça rana yo trop yo poko yo comme va flash wana abi va proposer da mutuka va proposer mon cachet un bon moment ya bien non oyo yebi to tangi na kombo ça na lobanga na banga te net manike bo ça problème bo so va proposer muto ta la finette ah l'air autant montre te net manike ndo lobi bongo na ndenga mabite so va proposer net nga so va proposer voiture mbongo ata yo mo score sana akosala nini mutu na mutu atala intérêt na ye to ça semblaté to ça la semblaté mutu atala la vie na ye soka monique ba tchele budget en G ngana féliciter kede akende na ye ko yo soit au budget mo boyo ki une équipe otika wata osala ngo nazo yebisa yo tanto vivre na mokili mutu atala ka avantage na auto lo ba mo atobi omuni na zapa wata na za internellement te mozomona solo natali moi avantage mon mutu moi outil peut-être singo bien mutu moi c'est lo moi c'est n'était jamais mikolo ya ko sela nga promotion nga emsu na kabona wata te mais na osala sko musala o ba futela nga siko mbongo omona na otala sko intérêt nanga pongana na mwana na bana mibale jaral na chanis fo balia fo bamela fo bakinchiki sko natali pe kuna siko yo mwelo mwezo bima ndinga bien na olongwa te ke na finga ba mona lika oh wata kuna pesa nga tete on a ce que tu as qui monte à Mali. Nous sommes là, il fait un peu pas pousser les toits, pas pousser les arbres. Mais si on a qui sama promotion, pas dit que j'avais moussé les promotion. Moi ça m'a contre mon a signé promotion à ça moi le moment. Ah ça m'a la candidate na ibi na comportement héritier. Alors c'est que ça moussa. Entre temps na ça la kuna na so ramène na kozanga le bel héritier te. Kuna linga kai. Oh ça le bel héritier so se passe ba bengi kuna za ke yé mutu wana na héritier ba yo kana raté. Te héritier Nicolo na bisabino bo ça na problème na batute. Héritier boyibaka ya kala talaka le M so ngali na suspension zaka de kwani ami ya za na problème na ministère congolais moko te atinda biso to fingele batute c'est le problème on a mis c'est to betano sur la Bercy ko Bercy ra mingi pa na bino to yo kaki babi alungwe na ete azali na ena kati ba so ba lo ba ki non alungwe bina ndenga solo ba so lo bate soko yera pour mona ye na yemi non de to mega non sur la mona c'est kaza na ika wana bozana ye wana kaka bon Bercy moi na China Rambo a mokolo ayebi maramengi na zosala na kolo bakake na ba répétition ariate mais yemo déjà les cas déjà le monsieur ami que aza toujours na chien ya groupe arrosé la mokolo héritier wa tato touré na oya aria mais à le mec aza toujours na orchestre mettons en musique à nous était même dans la répétition de wata atika ki batu ba répéter yo ya kali sous te remonter quand même pe au bout qui moi mi be kwa ngope moi na musala ngope ordre exact ya on a eu biso que société nyo c'est na ba structure na ngozana mi be kwa ngo wana faut tout na ba chef chali ba dadimo la moi d'administration des la na ba mo ba yebi ou ba osula ba yebi so bi ba outil wana za ba ngwana yebi te mais yemo lo kwa le kaka bika ke nazana la team wata on est local le bateau on a joueur français qui est super play l'Europe mbali le cas membre aussi beaucoup membre social le cas vient na Jean Blaise Kabia héros de l'ombre na kati ya Belgique on a peso bambote au senti que ba Guy basket mo konja double continent au senti que est posé et on sera monté lelo j'avais vendu be mutu big so j'avais un besoin au solo na batu to be ba na bango na besoin pena botia pekimia par rapport que beaucoup de nzande bolekanaka et mo beaucoup tani moi cheton na habite au sala ngombe bon soka nisé na par rapport à star quand tu ba star pour ça ba quantité tant on y a kutan ça ba star puis na il faut chimike tout ça là il y a yo mo bo sala on te faut ga budget oh déjà na comment star ah toi ba star les mon tout bien là nèg oui pour batala biso ko ça ba quantité to sina ba autographe tant on y a tout un sabat tout chez moi budget tout monde ba oui ranson ba tout un sabat on a jibin yo quand ba tout un ha pamba bon papa munda binga binga bo yo quand ça ba liade tote kango lunya mo fite kango bano bana musana na mashoka openo la so vandi tali pena obite moto na ebite na olobisaka ete ya moto pena na motema na nga zati ata na pesi to pesa na mbote mais eloko moko asala ngai te sona lobi bona ampe na mwana nzambe te ke ko choquer c'est normal na lobate ke na pesa mbote to non na lobi ata bobo pesa no mbote mo vana pena bo bakite moto ne sala nga mabe moko boye est-ce que tu as salangé le mot mais pesa nga pas style lo mutu benda salanga mabe pesa na pas style lo emsu bat ba comprendre ata na ki na zonga ka mutu pesa na passe makasi za kai mokonzi pesa nga pe na passe makasi ba ka na penga pe na ebito ko lo baneni etake mutu apesa o passe mais soko kuta na ye na sepe na yo point ni no biki
ata to mona ni to solo na sombo te même to pe so passe za Karim moi le bani ko bana Karim itaki ndeko na yo po le lobi to mona pe bandi ko mususu za oko benge pe ayo na ngolo bana ti kwani anga pe na comprendre te mais quand on me mango ti wapi parce que là comment ça be pour munyi so comment on a la conscience na yi ozo mona chaque o bani na lo bana itaki Karim ndeko na yo l'ero penza nata no montre non l'ero atano lo bana basi to va non bon mais yo binina kasi na bimuta sala nga passe mais ce qu'on a na lo bango be kika kake po ai baki asala yo passe mais yemo place ça il dit déjà sala janvier place est-ce qu'il y a na motema na ba kemso lo na sala janvier za rasute la zo janvier ndeko te moni na boya lo bango bo emso na lobi bat ba kan so kan no senge pardon na lo banami kitisa te biso so batu ngani na na garçon mo na ko soke na titi ya ko sakana te ko mona ngaso ke na ngana la toki na la so toki butoki mais na no garçon mo na respect na respectable même ataye mo Karim pas ça idi ngelo ngapela minga place Karim de to sola mama bona bwa bien na comprendre répéter na ibanga na telo ngelo ko sanga eshukanga makasi pour na Karim emso moni batu susu leo emso bakumisa Karim bakumisa Karim na kata motema na bango te emso bakumisa Karim pour na avantage bakabila bango moi ba 50 euros ba seulement be kiri moko boye pour bazwa ba mbongo ba nini boye menga ton na banda kumisa Karim nzabo mo na ngana ndo kumisa Karim na kata mutima na pona linyaka na kati vous sentez que na linga mutu botambola ne ezana batu tunde to la game sur l'équipe nationale Karim na koza jamais déplacé sans katika faire na songa champion na zana otika faire voilà respect au ngana pesa Karim na zone sela na mutu voilà atala nanu te ke garçon mo be alonga chez bango pe ban ba via bien mais a préférer pouvoir nanga na ba circonstances nyonso na ba comportement nanga ya mabe na ya malamu nga na misana na yi na vanda na ne ka bongo mais eloko mo ya qualifianga ono ba tutu na tikolo vana bono ba qualifianga mais ce tango ya ko mona ngosiko na sima ifa zonga nga kuna zilandi Karim face ya ngana pa talaka nga tika ndaka Karim au moins toko ke pe ina ne nenga kinepo nenga to ke ba ina ba 9 mois 8 mois na pala kata ndaka na Karim ngam na sécuriser ba bloko ne papa nyonso to ba ilo ya bandu mo mais elo ma vanda sko te changa ayi ba bilamba nanga ayi nga bilo siko sen ko ba ke changa ayi nga biloko na sima yo mona biloko bando ba kesha fa yibi na nzuto bande kuma tala siko libre siko atala no teke jeune garçon ngana play ko saba vanti to ko tika play mona parler teke avant da chiu o mona avant da chiu ke utinda $1500 yi aka fouté le mpenda na dépenser ngo to ko be ngabo j'avais que ça nga 300 na 300 j'avais que tika boy ke pesa kinga na sala mbina ke yo na lia rango pete okepe poto na okati ngatana mutakenda otika epeti ya kindi aéroport voyager nga janvier ti okenda ba makamno ngam na yibi makambo tu na yibi ke parcours Karim zabo mais ata 10 euros na lia ti mais baka 10 euros na lia ndeni zake atinde leke chimbonga atiti na bati 10 euros pour na transport kende zapne ke amani janvier na fana na chier na fana ndaku na ye ndeza ke mutoza mboka libando tindela tambongo le mutindela ngati crédit tindela ngati mina sécuriser ronda ni jour to bebana na yo to bebana ko ti jour ba ke janvier ayibinga emsolinga ke obinga na janvier na ndako obisko lo basala atala ko moi ba bien fait à janvier té o escorip sa bata sécurité o ya lo plan place au Louvain ba boto la téléphone ba kanga bilamba téléphone oyo janvier que moi ba Myriam wete batinga ka ba membre asi beaucoup ba maman social ba mama do na Paris ba benganga o senti bien que oui moi muke ko tarawana parce que ba kanga janvier dit que via janvier comme chombo ba kanga na chombo nanga taka ko lupango na pena ba moi na oyo fasa fanda ana lupango na respect tete mama mo ibi to bolongo taka ya kana ba mbongo muso azo futa awa na banda ba muso sala moto ni ya ko futa si j'ai tenu à gêner il y a moi habité tout ça là baboya okanga téléphone baboya okabanga bilamba
kaka bakomplika bila bana nga pila ke bonjour on a l'air on a dans une place au vanda tout le monde baza pila babombela nga babi so zuika place ya ko zabilo ko taka bilo na ngai fana na lupango wana pendant au moins une semaine mais puis dans son place dans le vanda mais qui à l'aise parce que tala suko mota bongo na mo iliki na atala kutu teke c'est par rapport à rapport à janvier ninga mabete na ninga ata ba piso rapport bi mo vanda nanga oyibi janvier ya vanda nanga a comprendre que janvier il nga très bien kusumba bakuba do peso pe rapport za musika ba rapport musika pesa na musika bakuba otala kabe janvier vanda ndaka carrément avantage bani on aime so bibi c'est la moto place mais ya tala ngote zomo elo sala nga kapasi moi mais le monde ngoza musuka ngina bengi yo po yamba bien boso la bien speki atalaka ke mso so na mina benga ino na moment oyo mso eluka mwa motu mobo mso eluka mwa siko nante wani te siko ngapena travailler nan yo beti déjà malamu andenge bozala ki eza mo berere moi mikeka ka sana la bima siko te ngapa batikela ngapeta yeba travailler ka sana batikela ngande temps ngapena travailler biso betonga to koma etikela ngata posa benga siko ya mbuyenga abinga mingi bamuna ba charge banani pa pesa bango asiti ke finga kingani mapinda boye ngamo. Merci beaucoup quand on est sur Amino s'abonner na Nushka officiel TV bo zo ba émission kana kitoko. So isengi ya polémique so isengi be kimia so isengi be to lobela mutu intel boye na boye to lobaka na biso kaka pona kubanga mutu te mais pona vérité ya ko vodo bino tu boye bi. To beta no lisolo moko boye avant to mo citer na biso déjà to me kana ko solo mo pela bien janvier. Janvier a problématique janvier a fini à battre dans les vides so sombeli à gagner 500 babi janvier nenga saboy so on a besoin j'avais fingé le mutumo mais dès tinga ko vodo na pesi exemple de na moi problème mo bina zo bazoba moi so anima kwa kala na Canada wana so luki mutu tel boye on peut essayer à moi 2000 3000 à refinga na éviter ça en janvier bon na éviter ba aussi la pesa déjà mo na fingé le moment mais tinga so na fingé so ko vodo emsumi na wana biri ndike ko vodo so so takia biri ni kwa bira camarade na ba ke mon côté on a rana ko vodo na rana pina tout na tala pina ke abi so bien na janvier ko to attaquer ngaski lo kana msulo ba makamura ni makokala wana ser na ngapina so wana bi parce que ngapina ko linga mutafinga te ser na ngatara to so la bien dans les bons toujours ngala finga na ngai est-ce que ngapes ko na linga mutafinga eti ponga ne to so la pesco bien ni ke ser na ngapina ida nga moi concert moi binga nga janvier te mon musalo bo siko ta na ngapesa ngaba conseil emso ya ndo za temps peso te ngapesa bon la binga na eti c'est normal c'est normal ngasko na binga na epeti mes ser na nga mère na ne yaki makasi trop apesa ngaba conseil ya ngali yaki makasi nzelo kana fandika bo mutando fingela nga ya Miriam Wite bo ya basta na okukate wana penza te place na yaka pina mabi na fanika ba fingela mama mbwazi bokombe te wana oyo komanda ke muta subela nga gene neta gene na milate na mila castel mila castel ngamo pina na babona nga sugo pe subela nga gene ya moto em sugo bakuto kabila nga mbongo mo ke jambi na guerre mo mukutu na guerre wana esala nga mo bien na kota ngo wapi na kota wapi na subela nga na guerre mo pina ke jambi guerre yo kumto ko 600 so cheno ka bijina ko 600 pe guerre tu es obligé. Mais là, habitué, mais qui est des mamans comme ça. Pourquoi tu sais toi, tu as parlé à 300. Si tu as combien, si tu faut musique. Il y a un risque. Il y a solo. Faut musique. Merci beaucoup, Tomo Chité. Bambo, tu as en janvier. Bambo, tu as Jordan Fonseca, un super play. Et Europe na bosenté Michel Code ya Mboka na bosenté Guy Basket mo konza double continent na bosenté Platini Mwendo ya ngai Olivier qui a l'espoir ya bana mbinza nyoso batutu obolinga nga na bosenté ba mère na nga ya kati Nathalie Babi ya la Sibyl na bosenté ya Ani Lembo Djembe las na bosenté mère na nga ni makwakala place ça na peso bote na bosenté mère na nga penza openda ni kolo pazo sala nga pona zala sponsor officiel Yonde na peso bote place ça batutu linga nga s'abonner massivement à la chaîne à l'essai bien janvier wata tout tourner
plus qu'il y a Tembinaza. Bientôt mi-ange, mi-démon, pour savourer la bonne musique. Retio wata tout tourner à Tembe. Babi lelo na kati mabele, babi ville et ezongele ni chef Chali, na peso bambo te place aux hommes respect. Na dali mo la babi no tout batela timo wata na bosente maître végétal ma profia. CD ala na bosente iso mobile na bosente maître de Lichou, maître lourd olympique Mandembo. Au senti bana ile solo na bosente Jonas Papo l'artiste. Au pendant valoriser le son corona et l'autre personne comme Moté Moussala Kitoko Cédric Panda garçon plein allemand babi S9 plus na maboko babi na sentir sous Isaac Parker babi Bazara et Koya Kaka Laetitia Mangoke Chacha Kenzo na peso ba Moté petit tiers propre Joe Mabaya Tina Mabaya mère sucre na kati ya live mokonza ba mama tout mama ba janvier respect. Merci beaucoup quand on est sur un autre bande rapide to komba na suka mo boyoki to fingi muduté to ko tira rankin na mutu mokote to lobi na biso normal pour que vous dans la banque na petit so to bito ke na rankin na kinda na rankin so na lobi na kinda na ndinga kimia na kinda na kimia pour na mona mto banque sangate na monde internet pour so na bina fongola na fongolaka so bina bina kita na kitaka. Merci beaucoup na batu nyo surtout balingara ko vodor hein ba on se balingara ngani na ba message na bino na ba commentaire na bino en tout cas ça la ngapela bien ça na ngapela bien bo s'abonner na Nushka officiel TV bo zo ba télé réalité bien ba émission bien ba film bien pe ba gabi bien bino bo s'abonner kaka en tout cas bye.